Matondo bandeko balandi ya émission Baindo Bola Muka. Mboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso libanda ya mboka na nzila bongo ya internet. Pona mbala yoko lisusu to meseni koloba émission Baindo Bola Muka ekoyaka o mabota mabino na tina seyoko koluka kuzongisa conscience ya moindo na nzoto ya moindo po utamu ntango moindo se kotambola na kozanga conscience yango moindo alei na fulu yango moindo akomana kolata basouvatement ya tombola na mokuse tolobi moindo mobola ya yambo nzokande ye moto afandi na mabele ye tondankita Tarantina ne songia nzila fumukuso kya muzana panda na ngola baye lisusu kokoba bongo misala ya 1921 mponi nite bangunza kati na religion africaine futuka fumuki mbangu baye lisusu kozongisa moindo na isika abungela Tarantina manaka mabiso mabiange mibongo baindo bola muka tokoliki ya lelo toze biso mokote tokotambusa manaka na biso na ndeko na ngai ne mampa mambu ndeko boni bino santé matondo mingi santé malamu nakati yetumba matondo tokoliki ya cadre zeko funda mubiange mina biso ya mokolo mwalelo zebongo ngunza manuka matumina tokokenda pe kopesa bango mbote ngunza mbote boni bino santé matondo mingi ndeko ndombele emona ndeko mapa na bandi nzoto ezali kimia kaka na itumba ezali na yango kobikisa bayini matondo lokola toze malamo na kati ya itumba ekumbi biso ya kokota penza na siki ya masolo na biso ya mokolo mwalelo fumu kimbangu azenani na bomo ya baindo fumu kimbangu nde nani mpona biso baindo ndeko nanga ne mampa toyebite fumu kimbangu slogan fumu kimbango nzembo ya bato to ndenge nini poto komono ko biso to meseni koloba yango soko bato balingani sika tomona kape mwasi akomi soko abeti libaku atangi pe kombo ya mobali na ye mobali pe soko azoi goligoso na ye sika soko atuti libaku atangi kombo ya goligoso na ye bato lelo bazali koloba mfumu kimbangu mesko bato bayebi mfumu kimbangu mfumu kimbangu alobami lokola motindami ya yesu mfumu kimbangu alobami basusu bazwi mfumu kimbangu lokola baprofete bato bazwi mfumu kimbangu lokola bambikudi balekaka na peve ya longo bato na bato bazali kozwa mfumu kimbangu na ndenge na bango toyebi te kolandela motu ya masolo yango lelo matondo mingi ndeko na ngai matondo penza ça vaudrait vraiment la peine tolobela mayewana lelo fumu kimbangu azali nani motuna ezali mokuse kasi na banzi biyano oyo tokozwa pa ngunza ekozala biyano oyo ekotondisa biso pamba te posa ezali eteni mosusu bakoloba te ye aza prophète toyebi te soki ye aza prophète basusu bazali banani moto mosusu akoloba te ye akufa toyebi te soki ye akufa basusu bazali banani moto mosusu akoloba te ye abota tokotuna ngunza lokola azali gardien ya bonzambe ya bayindo kobota na bonzambe soki kokoso nini ezalaka na pongonga nyonso olaka ye abota kimbangu ye abota ingeta engonga mosusu ntango bakotanga baye yango baenvoye ya peuple nyonso omona basukaka kaka na trilogie wana batangi kaka baye wana kasi oyo ya biso mfumu kimbangu bakotanga ete esoki ozongi lisusu komona baye batangaka mbala mosusu moyindo ye moko ya neti bayebisi otanga baparent bapapa otangi ya bato mosusu kasi oyo abota yo otangi ete kasi yo oza na bomoi te soki eza mayele to ezali aliénation na yango mpona kobeta siffle esika ya mobeti piololo azali te na kosepela mingi biyano nde uta epai na bango moko ngunza matondo ngunza baindo bayemba je connais le nom de quelqu'un kimbangu depuis qu'il est mort il ne pas ressuscité basambwisa kombo ya mvuluzi kimbangu tala eloko ekumbi biso lelo ya kopesa na bandeko balandi monene ya fumu kimbangu
Fumu Kimbangu nde nani po ya baindo, Fumu Kimbangu nde nani mpo ya bino bangunza. Malobomboka bino. Matondo mingi ndeko Ndombele elongo na ndeko Mampa, matondo lisusu na bandeko banso bazali kolanda biso na bisika e bazwami na banzi mokola lelo ezali penza to sanza ye tozali ezali sanza ye esengo mpona biso baindo pamba te ezali sanza ye Fumu Kimbangu abotama, ezali sanza ye nisonga nzira Fumu Kusu babotama, nde yango elingisaki ete mokolo mwa lelo tosolola penza Fumu Kimbangu nde nani ya baindo solo tolandi ba suggestion na bino ndenge bolobi, mais eloko moko esengi koloba ete Fumu Kimbangu azali mvuluzi ezali na Kikongo mvuluzi elingo bake Fumu Kimbangu nde mobikisi ya baindo. Fumu Kimbangu aza mobikisi ya baindo na lelo na ignorance oyo baindo bazali na yango nde yango lelo eyosala ete baindo bayebi te ke sanza ye tozali na yango na manaka ya bapaya. Donc sanza ya Marx na manaka ya bapaya ezali sanza oyo tata mokeli to bongo longengo moi epelaki to engalaki epai ya biso baindo pamba te sima ya mibu 430 ans ya konyokama ya baindo epai ya Loposo Pembe de bongo temps tokomaki le 9 mars 1889 nde ezalaki ngonga to mokolo oyo tata mokeli amonaki te ngonga ekoki po ete baindo bazwa sikoyo mobikisi oyo akobikisa baindo mpe oyo akozongisa baindo na bokonzi na bango oyo ezalaka yango Loposo Pembe aya kokonza bango. Nde na yango lokola biso baindo tokotaka boumbu na 1491 boumbu biso tokotaki ezalaki conventionné pamba te biso baindo tonyokolaka bana Israel 430 ans. Nakolinga kozala mingi kimia mpona bandeko balanda mpona nini bangunza pe religieux africain babetaka sete na likambo ya boumbu ya bana Israel. Bana Israel banyokamaka epai na biso baindo mingi na bokonzi ya Ngipiti ndi sika oyo ekangaka bana Israel na boumbu ya 430 ans. Tata mokeli lokola azali juste bana Israel bayaka te epai na biso na Egypte po ete biso tonyokola bango, me bayaka mpona tolakisa bango bonzambe ndenge oyo moto ayokanaka na tata mokeli pamba te na barase nyonso to loposo nyonso tata mokeli akeli loposo oyo egardaki bonzambe tikino tokóma na eleko oyo bana Israel bayaki ezali kaka loposo ya biso baindo nde bayebaki ndenge nini tata mokeli asalaka epai ya bato pamba te soki bozwi kaka histoire yango ya bana Israel na kati ya Egypte to histoire kaka ya Abraham boye koremarke un certain Abraham autaka na Kana ntango ye akotaka na kati ya Egypte sima ya kotika mwasi na ye babima na roi to na Pharaon ayaki koremake mabele esala ye nini ekawukaki ntango wana lisoba Moïse eza te me aremakaki mabele ekawukaki ntango aremaki mabele ekawukaki ake koluka basage wana ezalaka mindele te na basage oyo alukaki ezalaka mindele te me ezali basage oyo bazalaki autour na ye nani roi nde atuni bango mabele ezokawuka mpona nini nde basage libona na bango ezalaki ke mokonzi na biso azobima na mwasi ya bato mpe mwasi yango aza étranger nde directement roi ayeki kososola ke mwasi oyo azobima étranger wi me mwasi ya bato mpona luka koyeba moto yango nani wana nsima ya efe ya kokausa ya mabele donc désert ntango ebotami nde roi ayo kokomprendre signe wana ya désert eza nini nde atuni soko bato mayebi soko banani yango oyo atunaki balimbolaki ene wana ezalaki bahomme spirituel oyo bazalaki autour ya nani ya roi to ya Pharaon nde nsima ya ndimbola wana nde Pharaon asalaki effort ya kosala réparation ya acte oyo asalaki nini oyo apozaki soki bonzambe ezalaki te soki babelelaka banzambe oyo balobaka bikeko bongo acte oyo asalaki réparation wana ya kofuta Abraham ya kopesa banyama ya kozwa kutu meme
servante moko ya kosala nini ya kopesa ese atangelaka ngo na bible mpona asala réparation yango na ndimi te likolo bake bayindo bazalaka na nini na bonzambe mpo ete bible yango moko etalisa preuve wana omoni nde nsima ya abraham kokende nde nsima ya bambula nde bana Israele baya kokota bowumbu wana lokola tonyokolaka bango 430 ans epai ya tata mokeli azali juste nde nsima ya kobima ya bana Israele parce que il faut bandeko bama kocomprendre na sens moko spirituel pamba te bayindo na niveau oyo tokoti na kati ya bowumbu oyo nde nakoti colonisation nde yango ezopousse bayindo te bacomprendre ke ntango oyo bana Israele bazonyokama awa epai na biso na mokili ya molimo ezalaki nyongo ntango ngonga na bango ekoki ya kobima epai na biso tozalaki so na incapacité ya kodarde bango epai na biso donc tokola ntango ekokaki yango esalaki ke Moïse na baye nyonso oyo asalaki kosenga liberté epai ya biso bayindo batika bana na bango bakoka kokende epai na biso nzambe akobimisa makasi te epai na biso être suprême na biso akoloba te po te ngonga ekokaki mpona basala nini bakende yango omonaki azwa nzete asala boye azongisa boye asala boye biso tozalaki toujours si inférieur na bango ndi bana Israele bakendaki 430 ans na oyo tonyokolaka bana Israele ezalaka nyongo pamba te batindaka bango te mpona tonyokola bango kasi batindaka bango mpona bayekola bonzambe oyo biso tobandaki kometenir kobanda ndenge bakelaki bakoko na biso tito ya kosala bokonzi ya puissant oyo ezalaka na ngipiti nde bongo nsima ya bambula ya kokende ya bana Israele ntango toyei kokóma na 1491 nde kolandela ndenge mokili ezotambola nde esalakaki mindele sikoyo baya awa mpo ete biso tofuta bango nyongo yango esalaka ke tokota na bowumbu ya kofuta nyongo epa bamindele ya 430 wana nde na yango lokola tokoti na bowumbu ya 430 na soki bozwi 1491 plus 430 ya bowumbu oyo biso tokofuta eya kobalana na 1921 nzoka te 1921 le 6 avril Fumukimbangu atelemaki mpona kobikisa sikoyo bayindo me nzoka nde mutu oyo kotelema le 6 avril 1921 mpona kobikisa bayindo mutu wana esengeli abotama nzoka nde mwana akoki kobotama lelo te akoli kaka lelo abandi mpe mosala lelo il faut azwa temps ya kozala na kati ya mokili ya komaîtriser ya koyeba nani bowumbu yango bayindo bazosala nini bazonyokama ya komaîtriser mokili yango mpo ete ntango ngonga nde ekokoka donc ntango ngonga ya bowumbu ekosila mpona telema koteya yango esala ete Fumukimbangu aye kobotama le 9 mars 1889 mais sikoyo bandeko ko basosola ete Fumukimbangu azali mpenza nani pamba te soki toye yambo tokóma na le 9 mars donc eza na mopepe mobimba ekotaka na bamboka nyonso ya RDC ya Congo na ntango wana mopepe wana ezalaki soki mwasi ake kobota eke aboti mwana wana akufi esengeli bato babana kobelela sikoyo mopepe wana mpona ya kolamusa mwana wana ntango bazobelela mopepe wana bakomona mopepe wana ekouta na este mopepe yango kombo nango ezalaka Kimbangu eza phénomène de phénomène moko eya kaka na mopepe boye Kimbangu le mopepe wana ekouta na este ekoya soki eleki kaka esika oyo mwana wana akufaki nde mwana wana nsima kosala nini akolamuka sikoyo bandeko oyo balobelaka spiritualité Fumukimbangu abotami te me mopepe moko boye epesi éclairage na kati ya mokili na kati ya Congo soko beleli mwana kufi mwana lamuki so mopepe wana eleki donc ngolobake yango ete Fumukimbangu abotama na mosuni Fumukimbangu azalaki spirituel siko oyo azalaki kobikisa bato ifo azala kaka nani oyo abandaki kobikisa na banzi oyo abikisaka ezalaka kaka être suprême tata mokeli moto apesaka pembe epai ya motu tata mokeli mpe moto alongolaka nini pembe siko mopepe oyo ezali kouta na este mpona koya kobikisa bana na phénomène wana mopepe wana soki ezali tata mokeli te ezali nani siko nsima ya bambula ntango tokómi le 9 mars mopepe wana oyo babengaka Kimbangu fuila mwana lele Kimbangu fuila mwana parce ezalaki nzeli bazali koyeba
tant mon pépé les oya so iba nika koyeba nti mwana kimbangu fuila mwana lele kimbangu fuila mwana de mon pépé nika we leke sika o mwana talaki lisima na waboni pele pa ya mwana ezongi sima ya mikolo de bongo nengwa kuyela na tata Lwezi baye kobota mwana bapesi kombo ya mopepe wana kimbangu mentoka de tango oyo nenga Lwezi azoyoka pasi ya kobota akomi na pasi ya kobota bamoni ba biso benga bakimbembi bakimbembi bandeke mo babenga kimbembi bandeke wana bazalaki 12 bazosala tour na nkamba tour wana na nkamba ebangisaki bato basage donc banotable ya mboka basage ya mboka ntango bamoni biloko wana bazokamba mokonzi nini nango oyo azoya tokoyamba mokonzi nini epai ya bato makanisi ekendaki mokonzi oyo bingwe bake baautorité belge na ntango wana nde bakoya siko baya kosala nini baya korendre village na bango visite nzoka ezalaki bokonzi ya bombotama ya fungukima donc mokonzi na biso ya molimo azosala nini azoya kobotama nde na ngonga 12 fungukima baya kobotama sikoyo mopepe oyo ebandaki kobikisa bato mopepe wana nde elati nzoto ya kimbangu ya nzoto wana ya musuni oyo bapesaki na kombo ya kimbangu mopepe wana to fumu kimbangu sima ya bambula sima 30 ans nde atelemi soko kwa kobikisa bayindo lelo oyo tozali na 2019 fumu kimbangu abotami na 1889 le 3 mars 1889 lelo tokomi tozali na 2019 kasi bayindo nanu bakomi na niveau te ya kocomprendre ke tata mokeli tata oyo akeli biso atindelaki biso molimo oyo ya ye eya kolata nzoto ya mosuni ebotama na kombo ya kimbangu oyo lelo oyo maloba nyonso ya loba ezokende moke na kosala nini na kokokisama me bayindo bazokende kaka kokangama na soi-disant mobikisi na bango me azali ya bango te oyo esali ke maloba pe oyo mobikisi yana loba oyo baloba na kolandela mikanda oyo bango bakoma etikala ata mokolo moko te kokokisa epai ya bayindo tokei sikoyo fumu kimbangu azali mwinda azali pole epai na biso bayindo fumu kimbangu makoki nyonso ya mokili ezali epai ya fumu kimbangu tokokende na bandakisa tozwa ndeti moto ntango ikaka yo ozali moto ndenge kaka biso tozali boye moto azali na manzaka moto azali na suki moto azali na minu moto azali na maloba moto azali na soyi moto azali na nyonso moto mpona telema kende na banzi apesaka ordre na makolo na ye nde makolo etosi esali nini ekei tata mokeli kolandela mibeko ya bikela kolandela ndenge tata mokeli akeli mokili mpona tata mokeli aya na kati ya mokili ya mosuni na banzi procédure ezalaka ifo mwasi akoma na te nde esika molimo ekosala nini ekolata banda mokili ekelama ti lelo kolandela lukuta oyo mindele bakote oyo bakosaki ke eza na motu moko abotama te bamolimo santo nde ye wana jésus ndenge mindele bakotisa nde bakosa bon soki jésus abotama na molimo santo ligolo bake mwasi aboti mwana sans papa ligolo ba tata mokeli nzambe nde moto abota mwana moko wana kaka ye parce bana nyonso batikeli na kata mokili bayanga bango na batata kaka ye moto abotama sans tata nayebi te mokili yango ebandi na yesu to mokili ebanda bato kutu oyo biso tokoki kobanga korespecte makasi ezali baancetre na biso pamba te bango babotama sa tata sa mama bango nde bakelaka bango me yesu oyo abotami abimi mpe na nzoto ya nani ya mama ndeni baotya extra koleka tozwa nanu melek na sede to ada na f kolekela nzala mpana nakiteleki nango parce que nzala mpana ekiteleki nango batata na bango eza banani soki ezali boko tata mokeli te to na mutu oyo kutu bakelami tata mokeli tata na bango na mutu abotami epa mwasi na ngunza bolimbisi tokata bino moke biloko wana mpenza tolingaka kosimba te mpo bango balobaka esprit jésus eyalaka avant mokili yango ezala afandaka deja na droite ya tata
tango bazali kotinda bato Moïse yeyi Adam na Eve babetiaki lisumu babomi mokili ya Lot babomi mokili ya Noé ezali kosimba kaka te masumu ezali kosimba kaka te nde Jésus esprit wana ezalaka yambo bakela mokili ayaki ye moko komi sacrifier mpo bolamu mabe esila nde na mokili donc koloba ke Adam na Eve bazali kala Bible ezali koloba ke esprit Jésus emizalelaka yambo bakela dana matondo mingi ndeko ndombele na mutu na botuni biso ke molimo ya Jésus emizalelaka yambo mokili kelamo matondo mingi omoni mindele oyo baza lukuta na batel point moko na yebaka te nini na koexplike lukuta yango na bato bataka matoi mpona koloba bongo na yebi te parce que so balobi kombo ya Jésus bato baye koyeba kombo ya Jésus na ntango nini na ntango oyo bana Israel bakoti bowumbu te Marie akomi na zemi ntango parce que mwana kutu baye kobotama ezalaki Jésus te parce que balobaki epai ya ange selon bible na bango balobi ange ayaki abengaki ye Emmanuel abengaki ye Jésus te parce que Jésus ezali banom romain kombo ya colonisation mpe surnom ya kiyanke sikoyo ndenge nini ya kiyanke matono parce que Barabas mpe kombo ezalaka Jésus Barabas bon ndenge nini sikoyo Jésus wana oyo kombo ye na lan 0 ndenge bango selon bango eye na lan 0 sikoyo ti tokóma na lan 0 oyo elekaki ezali baneni parce que ye ntango ya botami lan 0 nde bani oyo elekaki baneni sikoyo tozwa sikoyo temps ti baye kokóma na esika oyo Jésus abotamelaki toleki na ba Abraham toleki na ba Moïse toleki na ba tozwa kuna ba Lot baleka ti toye kokóma na Adam na Eve te kuna na ebandeli mpe selon bible na bango baloba te Jésus azalaka moni baloki mongongo ya Nzambe elobi créons l'homme à notre image donc bato bayebi kaka ke lokola ezalaki na prière omoni elingi oloba ke bakoka kozala mibale misato mine motoba donc lokola bato batiaka précision te moye bato mpe baloba ke Yesu azalaka wana eza te moni tata mokeli nde abanda mokili moni bato balinga koremplace tata mokeli na Yesu te les grands prophètes faibles dans le monde, les grands prophètes faibles dans le monde Jésus. Ingeta. Les grands prophètes les grands prophètes faibles. Toke kasi pas bon l'expression faiblité à Jésus. Nathan wana biso tozala kité. Bato musu bazali mais na ozo tango tout ça. Na ozo ka tango tout ça. Cinco ada représentatif yana. Yesu. Cinco. Ya catholique. Ya catholique. Catholique sikoyo prophète na bango ezana. Eza Jésus. Bakwa Canada. Na Jésus. Bango bende bakumbao. Sikoyo tokei sikoyo epai ya catholique. Tozwi kaka processus oyo toleka na mboka na biso. Eza na clair pour toi comprendre que Jésus avant le plus grand prophète faible du monde. Tozwi kaka processus oyo toleka na mboka na biso. Président Kabila mandé si il faut qu'il y ait une élection. Bon, vous avez. A béni ba opposant, tout ça la dialogue. Catholique si mais opposant. Catholique y en a si mais opposant. De Jésus si mais opposant. A Kumbi Senko. Donc il va bécholé. Papa Cholé, papa Mosengo, ba monio so contre. Tokei na dialogue ya Union africaine et simité. Bangomo babité tobima to kozwa bato mususu bakota kite bakota babimi Yesu muntu abimisi bango bake bazwi pe bato mususu bakoti parce que tant balobike ils ont la dage mo bango loba ke kolanda o ngana osala te parce que Yesu osala de kati nanga azo vivre na kati nanga et pas ya papa Chole muta vivre à kati nezana eza Yesu et pas papa Mose muta vivre à kati nezana eza Yesu Jésus ti to so siko Jésus Mose a fini ba politicien banani dans New York. Papa Chol, ayo ofinga ba policier ba anti-valère. Yesu ato finga, bato yemoka keli, ba anti-valère, musu pa fingi, ba médiocre. Oso to kei. Pa to tala tiko fwe médiocre zanani. So eza yemo Yesu te. To babimi na kati ya Union africaine. Ba ke ba kosala oya bango sikoyo nini dialogue. Ba bengi ba opposant nyonso ba kei na ba fani. Ba zwi ba résolution.
bamemi yango sikoyo epai ya Kimbangu. Parce que makambo nyonso esalama na Kimbangu mpona nini alobi Kimbangu. Parce que président Kabila kobanda reine na ye alobaka kaka ke nous sommes des descendants. Omoni ya Kimpa Vita. Donc alobaka nous sommes des descendants. Donc bake molimo ezokamba président Kabila ezalaki ya nani? Ya Fumu Kimbangu. Molimo ezokamba bapapa Shole ya Yezu. Baye bayebisi eke te dialogue wana esimbi te toki tokosala dialogue na Sylvestre. Parce que ça n'a pas été mais ça Sylvestre bakei kosala dialogue kuna. Tant bakei kosala dialogue kuna ba memeli 98% ya réussite. 2% ba réussite. De 2% de nini a nommé kaka premier ministre o ko mema processus wana. Ba mo pa na bango bazala ide na kombo ya mutu o bango o président face à ni a nommé. Mais Fumu Kimbangu ayebisi bango bo pesa na 4 noms. 4 noms na yebe Kabola même y assemblement. 4 noms de Kabola assemblement. Parce que assemblement comment dit elle limité. Ba soupe elle Kasavu. Moni le temps que bango ba luka président autres 4 noms elle limité elle Kasavu be présenter ni 4 noms bango ba présenter te. Président soit ça dit choix. Donc Kimbangu va ça dit choix à démissionner. Premier ministre. Si vous avez un choix, donc Jésus choix na bango ezalaki ni. Choix na ezalaki, il fallait président Chilombo à commander. À premier ministre. Mais Fumu Kimbangu a poni na Chibala. Pour te Fumu Kimbangu ayebaki président Chilombo o bango bazoloba. Wan siko technique siko ya Kimpa Vita. Parce que combien za bongo? Président Kabila lobi, nous sommes des descendants Kimpa Vita. Fumu Kimbangu. Moussé Kabila, Bouta Lumumba. Le gros baquet, dans l'it naïe, il y a qui pas vite, avec un peu de technique, de sagesse. Fumu Kimbangu, Molongi et Tumba, Mobikisi. Bouta Lumumba, na aile politique, Baso Kambaye, à qui vous sortez bal, à qui est premier ministre. Parce que, à Ebaki, Fumu Kimbangu a Ebaki, Moutou Oyo Bango Baso Koumisa, Lobi Kounaye Moutakozalana, président, tout ça l'émission, on a le bino que l'homme propose. Il dispose. Dans l'émission, dans le lobelaka, tu comme si on attend un catholique 5 ans. Parce que ça va menace na bango, oh, la population bima, on attend que le dialogue est aussi magaté, population bima, bangunza to l'équipe obi pas question population a obimate le komoko yosalama awa ezati. Les 30 et aussi maboy, les 30 bossa et aussi mbate. So ka obi so bangunza ba lobby. Le quoi bangunza ba Fumu Kimbangu. Fumu Kimbangu a lobby et simbité. Fumu Kimbangu a lobby et simbité. Ba on va ke ko loba. Donc ils dit Jésus azo loba. Fumu Kimbangu ko to sala ni. Azo loba. Batu baza ko incarner Fumu Kimbangu na politique président Kabila. Na spiritualité bangunza. Batu bazali ko kamba Jésus na spiritualité. Mosengo na ba Beshole. Na politique ba opposant. On a comment dire ko sala. Des deux combats parce que bah indo tellement bazali mingi na maturité spirituelle te ba comprendre était et lo koni les kani na Congo na temps oyo to sali ya on to linga to comprendre pour ba ba munene ya Fumu Kimbangu ici to komi et ko lekake to komi na suka na élection donc oyo Fumu Kimbangu ponaki Chibala na président Kabila na yimo Fumu Kimbangu amemi mboka siko pona to kenani na élection to komi na élection kaka catholique wana machine wana eza machine à voler. On a dit kaka catholique c'est quoi la machine wana eza machine à voler. Machine wana eza machine à voler. Machine basali ba campagne qui ba tu peux ba kufa ki ka pona machine à voler. Ba tu ba kufi. Pona machine à voler. To kei e comme na suka te ba tu voter ka na machine à voler. Mais machine bino de bobo ya kiamu. Bino de bobo ya. Siko tango to ba ke kuna na position confusion ekoti. Fumu Kimbangu abimisi président Chilombo abimisi wana na kati ya makambo na bango ya Genève abimisi wana ya Kimpa Vita Fumu Kimbangu ya Vita Nkanga mbuta matwa bazolandela parce que bayebi ke mindele bajuaka na misuni ya bayindo do bazosalela misuni ya bayindo mpona base trahir bango moko ndenge moko ndenge basalelaka epai ya ni papa Mosengo ndenge moni basalelaka epai ya papa Shole ndenge mo basalela epai ya nani parce que tant mundela ye a colonisé
moni tant papa sur azolo ba anti-valeur moni malgré que biso totanga biso ba français moté to linga pe langue ya moté mais tant on le anti-valeur et ngo ba ki oyo soki mutu aza valeur mais mutu aza ye moko anti-valeur na ye oui nga na kondima ke makambo alobaki apopo alobaki ana ezalaki bongo mais tokende nani na ye moko est ce que ye mpena mpona asalela nzambe il faut mundela ya kolakisa nzambe mpona papa sholi na papa mosimo mpona basalela nzambe il faut mundela ya kolakisa nzambe tokende nano epai ya mwana ndeke mpona ayebake naza ndeke donc il faut mwano to il faut tout le bako mwano to il faut nyao ndia ya koyebisa mwana ndeke ke yoza ndeke na limite ou bien ibu ayebisa mwana ya mwano ke yo ndenge oza mwano na limite ndenge kaka babotaki deja mwano ndenge babota ibu deja mwano soki ibu abandi kolela ndenge moko te na ndenge ibu alelaka c'est quand on a valeur na yete bakelela ke ngunza bolimbi toseko kopusana kama de kondombe le tika tu meka kolimbo le tika tokotombisa bino Fumu Kimbangu nani pa bayindo po nini bino tango yonso fo bobalisa Fumu Kimbangu oyo aze spirituel na makambo ya politique ndenge bokumbi biso pe boze kokoba kokumba biso ingeta soki papa va kufa atikaki testament eke lupango eza ya bana eke papa kufi famille ya papa baye mpona babotola lupango wana ndeko ndombele oza na bapreuve oyo yo oviva scène wana okomona ete bakende boye ezosimba te bamemi meme makambo yango ti na niveau ya parquet lokola famille ya papa baza na mbongo bafuti meme mbongo mokoyoka bajishi balobi likaba lupango wana toomoni yango claire te ngai banda nazwaki mbongo na bino naomoni nango claire te elobake eloko ezosalaki amona claire te ezali nini ezali papa wana kolo lupango lokola atikaki ndaka na ye alobaki ke lupango oyo eza ya bana donc tel que soit yo papa leki yo papa kulutu oyo ke ozoya mpona obotola lupango wana papa wana ye moko na aide spirituel osalani aho bana kokende kolataka bato nyonso yo ozokende bakota na kati ya terrain wana mpona lupango wana esala nini yeboka soki bana bayeba koloba nini papa na biso ye moko azosala bango bongo ezalaka bongo bongo sikoyo soki Fumu Kimbangu aloba kongo ndenge kotambola sikoyo bino bozobundisa contre testament wana ya Fumu Kimbangu ye moko akolata te azoya mpe korapele bino alati nzota moto ya bino somme de descendant ya Kimbangu arapele bino me bokontinue kaka kobundisa nalikanisi bino boluka makili etanga sikoyo totala sikoyo kobanda wana ti wana so tokelelo sikoyo na preuve tangible tokomona ete ngambo ya 5 oyo bazali baswadiza basali ya nzambe batangisi babomisi bato par rapport na ngambo spirituel oyo biso tozali boyoki déjà ke religion africaine ebimisi bato bake okufa mais bango ezalaki bakote église na ntongo nsima ya église babimi bake marche bagazi ebwakami bango bazali kosala marche pacifique la police nde atutaki bango mandoki mpo nkufa ekota na eteni wana ngunza ndeko ndombele marche pacifique eningi olobani yo ozosala marche mpona okende esika président afandaka eza pacifique bazi kotambola na bango na bachapele Maria Losako Tondi Gracia mokonzi na yo abenisi yo bango bazi koloba malembe bazi kotambola matondo mingi bango bakokende malembe ebike na sia sultane ya nini ebatami ntango bazoloba na baface B tokokota na face B ezalaki nini na kati oyoki lelo bagrand criminel na monde ezala basambo lelo bagrand criminel na mbongo oyo basali bagrand crime na monde eza basambo wana moto akobosa nango aza te baatanta mingi esalami bato wana basedegizaka banani basango lelo oyo meme kaka na ntango ya Mose Kabila catholique ekontribua dans les 85% ya liwa Mose Kabila mundele ata bapiège na ye wana epai ya bayindo bareligion wana epai ya bayindo mponi bana kodetenir basali ya nzambe mosali ya nzambe azalaka kaka
na religieux te mosala nzambe azala na badomaine nyonso même na technologie même na politique même na badomaine nyonso mosala nzambe azalaka. Antivaleur eza kaka soki ozokokisa te oyo yo ozali nde oza antivaleur. Moni manga akokisaka bomanga na ye okobenga antivaleur te. Safu akokisaki safu na ye okobenga safu antivaleur te. Biso te bayindo tozokokisaki moyindo na biso te yango toza banani bantivaleur. Donc shole okola azokokisa na kishole na ye te akokisa mpona mundele aza nani antivaleur. Wana azokokisa na forme na ye te aza médiocre. Donc ntango bazofinga ezokanga mpe bango moko lelo sikoyo bango baza bamédiocre bango baza baantivaleur. Parce que comment expliquez-vous tozoluka bolamu mpona mboka esala nini etambola endekondombeli tozoluka bolamu mpona mboka etambola mboka mpe ndenge ezokende bozomona mpena barésolution basolution ezokende kokokisama mais bino bozalaka na ngambu ya koluka makili esala nini eta banani baza baantivaleur banani bakobongisa bato mpe bandi lelo te ebandi banda kala le 16 février 92 babomisaka bana. Donc tobandi kobeta lisolo ya catholique tomona ke désolé banda kala siko soki siko yesu asalaka na molimo na bango mpe baloba komoni nga omoni tata na ngai omoni sholo omoni yesu siko na nga aosala ba désolé na kati ya Afrique eza yesu ndesika na les plus grands donc les plus grands faux prophètes na monde Jésus. Siko tokei epai ya mfumu kimbangu oyo lelo apesi kinya na kati ya Congo lelo Congo monde de vie ezokontinue lelo topusani tokomi mokolo oyo ya botani mwinda mpe pole ya biso bayindo mfumu kimbangu oyo asali makasi kobanda touti bisika touti ti lelo oyo tokoni kozwa bosomi ya politike bayindo sikoyo bakotia molimo wana ya mfumu kimbangu esika nini. Mfumu kimbangu toza na droit ya kotongela mfumu kimbangu monument te. Mfumu kimbangu ifa kota na mitema ya bayindo pamba te soki président Kabila asalelaka mfumu kimbangu te tina suka ya manda na ye mbele alinga azala mpe na bomoi te ntango mosusu mbele alingaki mpe alonga te na sagesse oyo mfumu kimbangu apesaki ye na kotala eta oyo Kongo ezali niveau ya mentalité oyo bakongolais baza na yango parce que mentalité nyonso bakongolais baza na yango eza mentalité ya bakoko na biso te nekondombeli eloko wana ifo koyeba yango omoni ngai na okondane bapapa shoni na bapapa mosempa bamoni baza bafabricateur ya bakongolais lelo so nalobi no nalobi na babase cause parce que na cause kutu parce que so tokei baeglise eza mama ya église nyonso balobaka eza nini eza catholique. So tokei na baekole oyo etangisaka bien de kondombeli baekole oyo ezali bien réputé na Congo awa eza baekole catholique. Donc ngona bake catholique eformaka catholique etangisaka catholique lelo tozomona balite intellectuelle nyonso oyo eza na kati ya Congo la plupart 95% baza formé na catholique 95% baza formé na catholique. Siko soki bango nyonso baokende kosala siko na niveau ya politique na niveau ya scientifique na niveau ya technologie technique na niveau nyonso ezopesa bambuma ya malonga te na bani tokondane banani tokondane ba père spirituel na bango ba père spirituel na bango eza nani eza ba catholique eza ba protestant eza bango ni basali population ezala ndenge wana parce que na ntango oyo bakoko na biso bazali na relation ya malonga na nzambe bakoko na biso vie na biso ezalaka nini tokóma na niveau ya kokóma na baroyaume tokóma na niveau ya kokamba tozalaka na baforgero oyo bakelaka ntango wana rebellion ezalaka te ntango wana kilikili ya kozanga koyokana eza te ntango wana babe bazotya désordre te mais lelo oyo tokómi na soi-disant colonisation na soi-disant soki babengaka civilisation ndenge balobaka soi-disant civilisation lelo Afrique eza ndenge nini. Sikoyo mfumu kimbangu ayaki pona kozongisa biso bayindo na eleko oyo yambo mundele aya parce que mission mfumu kimbangu ezalaki mission te ya kosala 30 ans na boloko apa zongi te. Mfumu kimbangu mission ezalaki ya kososobisa bayindo ete mokila molimo na biso tata oyo akeli ikela mo biso nde akotaki na kati ya mfumu kimbangu ayekobota mokila mosusu
donc yolo bake toza na nzambe na biso komone Fumukimbangu vuluzi siko mutu nyonso akozwa komba Fumukimbangu akosalela yango ekobimisa siko valeur na ye omoni parce que anti-valeur ezali anti-valeur ezali ozwi maye mosusu ya bato okotisi ebalani te na don ine na yo omoni obani kobimisa mpona lokumu ya bato mosusu me mpona ya yo moko te nzoka lokumu ya yo moko ekosunga mpe environnement yo ozali mais lokumu ya bato mosusu ekosunga environnement yo ozali te donc elingo bake lokumu ya bato mosusu ekoluka intérêt individuel mais lokumu ya don ine na yo oyo ozosala ezala mpo intérêt général nde yango etalisi ete kozanga Fumukimbangu yango moni politique congolais eza ya kokabwana religion ya christianisme eza ya kokabwana parce que Fumukimbangu azali mosangisi mais Jésus nde mokaboli ngunza bolimbisi yambo ndeko Mampa adzwa maloba tango boze koloba Fumukimbangu ye wana nzambe bongo topesa mwa pole na bandeko balandi na bangunza ye basali tezo balobi Jésus azali moyindo Bible ya bayindo yango Fumukimbangu akoki azala te na première position pour déjà Jésus oyo azali prophète puissant azali déjà moyindo Bible pe ya bayindo donc Fumukimbangu abimi kaka lokwa bato bayaki kosakola simple bopesa nano pole pole obami pe na bangunza matondo mingi pole eza na okaka boye ndenge tata mokelakeli mokili mutu ayambo oyo tata mokelakelaki eza bayindo parce que baloposo mosusu eyesima ebayindo kokonza na mpanda na kokokiteleki nambo nde bango bazali bato ayambo oyo tata mokelakelaki bref ezali mundela lobi l'Afrique est de besoin d'humanité nde bref yango wana moni siko soki siko bayindo baza bato ayambo oyo tata mokelakelaki donc baki molimo yango ya tata mokelela taki nzota bana ya bayindo donc no baki kokonza na mpanda na nengo akiteleki nambo basalaki batata mokeli ya mokili na tango wana parce que mokili bato mosusu baye kokelama sima ya 3000 ans on dit tu kobanda 0 tito koma na 3000 ans bato bazali bakolo mokili zali nani kokonza na mpanda na kokokiteleki na parce que tango wana tata mokeli azomona na te mais azomona na kati na bango parce que sengilaki tata mokeli moko ya kofana na kata mokili yango parce que yango asala mokila musuni azalaki na mokila molimo tango asali mokila musuni asali pe misuni oye nzoto oye moko akosala ni akoya kolata mpona apesa akoma mokonzi na kata mokila yango mpona ezalisa ye nakolimbola place wana papa donc tata asombi lupango atongi lupango atongi ndako ye moko kolo ndako ye moko papa kolo ndako akofanda na ndako wana 3 ans 4 ans sima nda bali nani mwasi tango banda siko bawaya kobotama banda babotami aboti bana 10 aboti bana 6 na banzi oyo azalaki liboso kolo ndako nde akoyeba ndako nde koleka malgré ke ezala ye azani te mais lisolo ekotikala ke kolo ndako ezalaki nani tata oyo asalaki kabota bana oyo biso lelo tokoti na boumbu nde mutu ntango boumbu eye kozwa biso tobungisi histoire na biso siko ntango tata mokili azotindela azosongisela biso sikoyo histoire na biso na bani tata mokili ye moko akoya kolata nzoto ya mosuni mpo na betela biso histoire ya makambo oyo esala nini oyo esalama oyo tobosana donc Fumukimbangu azali tata mokili epai na biso oyo alataka nzoto ya tata nzala mpanda ya ebandeli oyo apesaka lolenge na mokili ya bayindo nde bongo ntango bayindo babungi molimo wana moto ekosala nini ekoya lisusu kolata nzoto ya bayindo mpona epesa lolenge esu na kata nini na kata mokili parce que akoti na phase ya réparation ya mokili po ete mokili ebebi na ndenge oyo bayindo basala nini bakotaki na colonisation moi tozolobela ona aide spirituelle mpe na aide physique papa kolo ndako
nde akoyeba ndako bango ezala bana baoya nsima so baza na mposa bayeba sikoyo ndako na bango ndenge ezalaki na bango ifo baconsulite papa oyo azalaki kolo ndako. Matondo ndeko mampa marobomboka bino. Matondo mingi ngunza en tout cas tokolanda bino na bokebi bonso kasi botalisa baye bazali kolanda bino mpona nini bokobengaki mbango mobikisi ya bayindo mpe mobikisi ya mokili mobiba pamba te abotami na un petit village Kamba et un petit village wana eza na kati ya RDC nini ekosala te lelo oyo moto abotami na Kamba abotami na Congo kasi bocompare na dimension ya Mahomet Bouddha to Jésus botsai na rang ya babikisi bongo soki na Cameroun kuna bazana mobikisi na bango soki na Zimbabwe bazana moto pa telemaki soki pe na Tchad kuna nini osala nini lobisi bino avec certitude que ye kaka o abotama na Congo nde mobikisi ya bayindo nyonso ya mokili. Matondo mingi ndeko mapa omoni esika oyo mobikisi abotamaka to ayaka ezalaka mabele to bongo ezalaka libota oyo eponani pamba te mobikisi akoki koya kolata banzoto ebele te à la fois mpona alobaki mobikisi te mobikisi eza na esika oyo ayaka nakoloba eloko moko mpona bososola yango malamu tata mokeli na mokili ya molimo aza mokonzi ya mokili ya milimo nyonso soki olobi mokonzi ya milimo nyonso soki milimo mosusu mpe ezali soki siko tata mokili alobi aya kobotama na kati ya mokili ya mosuni akozala na mosuni moko oyo akosala nini akolata me akoya na banani na milimo nyonso eza na mokili ya molimo so milimo wana mpe molimo moko na moko ekoluka mpe misuni nango oyo yango ekosala nini soki moko eke kobima na Benin soki moko eke kobima na Cameroun soki molimo moko eke kobima place boye mais axe central ekosala na nani ya ye moko esika oyo efandeli esprit supérieur kolo mosala fumukimango ntango aye aya na Nkamba abotama na village oyo abotama me na kati ya kikuku bango bazalaka na posa ya misuni te parce que mosuni epai ya molimo ezalaka kaka nzoto elamba oyo molimo akosala nini akolata contre oyo molimo eyaka kobotama to contre oyo moto abotamaka na mokila molimo ezalaka calculé na ndenge nini ifo batala mosuni wana mpona ebalana na molimo ifo elia biloko eza nini naturel eza peto musuni wana mpona ebalana na molimo ifo emela mai oyo eza nini naturel mai wana ebalana na mai oyo ya yambo oyo tata mokili asala ye nini akelaki yango boremakaka bamibikisi babotamaka na esika moko bato baloba ezaka très régulier parce que contraire ya mokili ya molimo etalaka na mai na suki na mabele na nzete oyo mwana wana kosala nini oyo molimo wana komata ezali peto ebalani na conforme ya naturel nde yango baya kobota omoni donc mokili ya molimo nde eyebaka calcule wana nyonso oyo molimo eyaka mais molimo ayaka ye moko te molimo ayaka ye moko te soki esprit supérieur neti esprit fumu ya fumuki mbangu molimo ya fumuki mbangu tata mokili na biso bayino ntango ayaki akitaki pe na milimo misusu parce que na même époque mutamato atelemaka na même époque oyo fumuki mbangu osala mosala mutamato azalaka ntango fumuki mbangu bakangi na kasho mutamato azalaki na braza na même époque mutambumba azalaki omoni donc ayaki na milimo problème kaka oyo tozalaka na yango ezalaka nini ezalaka misuni omoni ane tofani nini tosolola na bino bato mosusu bakojuge ngunza physiquement omoni ndenge mpe ezalaki na période ya nani ya fumuki mbangu na période ya fumuki mbangu ebe eza na bangunza mosusu bandima fumuki mbangu te tokobeta masolo ezali tozwa ndeti bambuta mpadi bakutana na fumuki mbangu na kasho fumuki mbangu asololi na ye apesi ye mosala akende koteya bandeko makambo oyo fumuki mbangu ateye na kasho mais akei ntango akomi kuna abibinisi ye mpe nani prophète lelo mpe tozovivre yango toza na bandeko na biso bapapa toli toza mpe na bato mosusu mutu azoto akwanya yayo mikumisa nde biloko wana ebanda kala memi na ntango ya jésus eleka Jean Baptiste na nani na yesu Jean Baptiste bakangi ye atindi mutu akolotuna jésus soki eza ye mutu ifa ya kobikisa israele to bazela mutu mosusu jésus atindi ye bokoloba na yeke bato bakufa basolamuka boyoka yango eza na kati ya bible seke bapotala entre bango na bango mais yango te moto elongisaka suprématie ya
axe central to mobikisi na bino moni Fumukimbangu aza mobikisi na biso bayindo donc na mokolo ya lelo to sima ya mikolo misatu oyo ezolanda le 9 mars wana ezali message nazoyebisa bakongolais nyonso baafricain nyonso ndeko nyonso ozolanda nga bisika oyo ozwami le 9 mars soki tongo wana etani senga na Fumukimbangu loba na Fumukimbangu yo oza mobikisi na biso bayindo oyaki kopesa biso kimia na bakokoso o nyonso tozalaka na yango talisa kokoso na yo sikoyo epai ya Fumukimbangu lelo eza mokolo yo botamaki bilembo oyo botamaki nango emonanaki mokili mobimba bakimbembe zomi na mibale batambolaka mboka mobimba mpona kolakisa ete mobikisi asili koya nga mpe lelo nakomi mokolo yo botamaki pesa ngai nguya pesa kimia na biteni biso nga nasalelaka na bisika nyonso nga nalukelaka na bokono nyonso ezali kotungisa libota Fumukimbangu bangunza balobi ete yo nde moto opesaka kimia namona mpe kimia na yo soki olobi ndenge wana esili ntongo etani latisa bana lesa bana sepelisa bana nazoloba bandeko oyo baza na mposa kozwa mapamboli le 9 mars bosepela bobina bokumisa boloba bozongisa matondo tozongisa matondo na Fumukimbangu ndenge lelo apesi mboka na biso Kongo kimia lelo bato bazotambola bakalikeli nyonso mundele asalaki oyo te basoda moko bazali na Gabon oyo basoda moko bazali place boye oyo te boye mpona mote pena na kati ya Kongo me Fumukimbangu apesi kimia azolandela profesi na ye moko mpona eke okokisa lolenge moko na koko na bino lolenge nyonso na tata na bino oyo atikaka lupango na bana me baboti bapara bakomi ya kobundisa lupango na babotola papa na bino akomi kokende kobimelaka sikoyo batata leki batata kulutu mpona batata leki na batata kulutu basala nini balonga te na mabele wana ndenge moko na Fumukimbangu akokende kobimela moko bashole ti baokoka su koloba te bakomi bakizengi mpo ete makambo oyo basalaki Fumukimbangu bangundi fika swekama azobimisa basekre na bango basala nini oyo babombaki ti tokeye epai ya ndeko na biso Mosengo azokoka koloba te na ntongo alobi makambo mosusu na 12 alobi makambo mosusu na poka alobi makambo mosusu kozanga Fumukimbangu nde epesa bango confusion wana de moto aopesa bango confusion eza Yesu lokola Yesu aza lisusu na kati ya Kongo te aza lisusu na kati ya bayindo te yango confusion wana ekoti kati na bango so tokei na eteni en tout cas botikelanga ata seconde tobendi mpenza suka bosilisa message po tozwa problème na bandeko balandi te bosilisa message tobendi mpenza suka tozali na pression kuna na nsima ya régime matondo mingi ndeko Ndombele matondo mingi ndeko Mampa biso tolingaka kobeta sete na bandeko bayindo le 9 mars balamuka basenga epai ya Fumukimbangu bazongisa ne matondo epai ya Fumukimbangu na kimia oyo apesi na kati ya mboka na biso Kongo na ndenge oyo azali kobatela Kongo kolandela baplan nyonso oyo mundele azali koluka kosala na kati ya Kongo nsima na yango basenga na Kongo baposa na bango mutu na mutu asenga baposa na ye na Kongo nde na nsima na yango aliesa bana alatisa bana ye moko mpe asepela otambwisa bana eza mokolo ya lokumu mpona biso bayindo biso mpe bangunza esika biso tozali de 9 de 10 biso nyonso bangunza tokokutana na babondi banso mpona kozongisa matondo na Fumukimbangu balongo mpe bakoko na mokolo kitoko oyo bango bapesi biso na ntango oyo batindeli biso oyo ya biso mobikisi na babundi nyonso bazali na biteni biso na mikili ya poto mpe awa tokosenga kaka na bino ete le 9 mars mongongo eyokana na mokili mobimba ete ezali mokolo ya mbotama ya mobikisi na biso ezali mokolo ya mbotama ya chef spirituel ya religion africaine bayindo lelo tokomi na religion africaine lelo oyo bangunza ya religion africaine bazali lelo oyo remplaçant ya Mosengo bamonani remplacer ya bashole bamonani remplacer ya malula bamonani oyo kala bazalaki te yango monike tozolobela oshole tozolobela Mosengo parce que aza na capacité te spirituelle comme pe physique ya koattaquer religion africaine matondo mingi mbote ya bandeko nyonso na kombo ya Fumukimbangu matondo bandeko balandi tozekolela ntango ndeze kosala biso mbeba mai ya kotuna ya libola ndi ete tuni mpenza mituna mingi te ngunza bazalaki na mingi ya koloba kasi tokozonga po botikali mpe na bino mituna
mpo nini église okimbangisa lobaka mbotama ya fumu kimbangu le 12 septembre. Mpo nini bangunza ya religion africaine balobi le 9 mars. Boya pe ko mpole le 9 mars le 10 bolimbisi yenga le 10 bato yonso na Mongo Congo siège social ya religion africaine paikani bako sangisa mbotama ya fumu kimbangu le 9 mars na mbotama ya nesonganzi na fumu kusu kia munzala panda na ngola le 11 mars bambotama wana yonso mibale basangisi yango yenga ya le 10 na 9h milulu bandi na Mongo Congo isika bato bakokembela boya koyoka mateya boya koyoka bozindo ya fumu kimbangu ndeko mampa suka penza ya manaka na biso ngonga ebele. Matondo mingi tosepeli na biyano ya ngunza tolandi yango na bokebi bonso ndenge kaka bolobi une partie remise tokozonga po tokundola lisusu mfumu kimbangu pamba te na mokili na biso oyoka mutu nyonso mfumu kimbangu mvolozi mfumu kimbangu mobikisa bayindo mais soki sikoyo otuni ye mfumu kimbangu yango aza nani azalaki nani misala nini asalaki ozosentir vide ya monene eza na kati yango wana eza koinkombe biso baye tozali kopanza sango lobiko ya boyindo toyeba kotangisa bato donc ngunza bolemba te tokozonga lisusu tosola yango eza kutu sanze ya fumu kimbangu ngeta sanze tokolobela nde fumu kimbangu epuis toleve baéquivoque po kaka biso bato tolobela mfumu kimbangu okomona kote mosusu tolobi abota kote mosusu toboyi abota te kaka biso moko côté mosusu tolobi le mois de mai Noël côté mosusu tolobi mfumu kimbangu côté mosusu tolobi septembre côté mosusu tolobi mars kaka biso mais bino tokozonga bopesa biso pole matondo mingi na technique abandi prochainement tokozongela susu yango pe matondo mingi na bino banso bozalaki bopesaki biso ngonga ya kolanda manaka mai maloba na bino mpona kopoisa matondo biso tolobi kimia ya mfumu kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino tokutani mbala ya nsima matondo mingi.